Bonjour, bonsoir, Bana Congo. La pèse binombote, bisika nyonso bozali. Nga wabino ndeko, kara na kata bitumba, nde tozo mona makambo yole kanambo kanabiso. Na yepe koloba mwa makanisi na ngayi, na ndenge ka tozo kanisa kanisa, tozo mituna tuna. Na ndenge lelo mbo kanabiso, ekomi na okipasyon. Nga elo na lingayi kolobeza konstan na ngayi, ndenge na uti kolobeza makanisi na nga. Na mituna ki vraiment, par rapport à ma cambo, ne le loto komi, na ba dialogue, na ba makambo ebele, na ba yebela, tout ça, nani vraiment oyo lelo pour nanga naza convaincu que a sali vraiment occupation ana et s'enraciner vraiment na mboka et bimisami si ça, pe et comme à niveau oto komi. Bandeko, surtout biso oto za la diaspora, oto za la moi accès mouké na information. Tobandi ko sosola mwa mukie makambu. Par rapport ya comportement ya bato yo, bazali ko sala ke, baza ko arme ba agresseur na biso, ba ko ubie ba okipan na biso, bato bazo batela bango bi bazo tinda bango. Toyebi mwa mukie comportement na bango par rapport ya makambu eleka ba histoire ke, soki lelo, mukonzi moko ya Afrique a telemi pour na bien-être ya peuple na ye, to ya mboka na ye, ba Tuana toujours batele ma rapport na kobomae. Et lo esenga na kanisa ezali par rapport ya ndenge Mobutu azalaki biso soto zaki bana mikie ngati Mobutu akufaki na zaki na ajte ke oyo na kolaki na zamba mama mobima na ko comprendre makambe to se kaka Mobutu azamu tu mabe Mobutu azali dictateur Mobutu azabo eboe. Oui, mutu nyonso azapi na bolamu na ina mabe na ye etant dirigeant pe ou bien mukonza mboka to moni pe makambo susu akoyei kosala mpona biso jeunesse tokoka kozala bien ou bien tokoka kozala informe batikalai kosala ngo te totikalai kaka koyeba baja lelo lelo sikoyo naye komona ke ngabi ah toyoki ke ba okipasio ya mboka na biso ebandaki tangu Bill Clinton azwaki bokonzi na États-Unis. Mundele tanga yera na makambo na ye, asara deja plan na ye, asara deja ba strategie na ye, aponi deja ba pion na ye, oyo ba kosala likambo na ye wana evanda. Yango wana pona ngai na moni ke, lelo tomona ke Mobutu aza mabe. Me, soki Mobutu azala ki bien pona plan oyo ba ngoba yaki nango, je ne crois pas ke ba ngai ba boma Mobutu. Pona ngai na yebi ke Mobutu, ata toyebi ke akufa na maladi, me maladi yore zeye maladi moro naturel te, oyo ke ekokaki koboma Mobutu. Me ezalaki ke fason moko boye il faut ba ekarte Mobutu po ba plan na bango ekoka kovanda. Yango tomoni ke babandi ke baforme ba Paul Kagame, ba Museveni, ba koti koti, ba leki leki, ti de ba yo koma, ba sali ba genocide ya ba Rwande mususu, ba Hutu, ba Kimi na Congo, Abiarimana na Koufi, ale tomoni ke bakomi na niveau ke rebellion ya AFDL e bandi, ba zimuse, ba tie liboso. Tant que Batia Mouzé Liboso, bon, on va plan la banque, mais tant que Mouzé a commis la bandit Koya, on a gagné la monique, Mobutu a eu baki, plan wana, Yangoana, tant que Zaki na Nice, a lingaki ke, papa Tshisekedi dit, le quoi a battu ba lingaka ye, a koka kozwa, relève ou bien kozwa place wana ya premier ministre, le quoi a peuple a lingaki ye, et n'a eu la ke, effréné moi mouke, elan oyo, rébellion ne Zaki Koya nango. Mais papa Tshisekedi dit, à Sala qui a ngote, Mouzé a yaki comme libérateur, peuple a yambakiye. Mouzé a commis, n'a plan la baronne, ça a quitté que Mouzé a Sala président. Mais Mouzé a s'autoproclamé président. On a baronne, ça a quitté et bébé Saki, moi, moukie, oh, bango, babongi Saki. Allez, Mouzé a koti, tu es comme on a ke, Mouzé tant a koti, ba eko sale la ye, rébellion. Il y a Jean-Pierre Bemba, oyo pe ezaki kaka, ba Ougandais bazaki na sima. Parce que bango nyonso bazaki, ba tout moko oyo, ba Américain balingaki koutilize, ba Rwandais na ba Ougandais. Mouzé a koti, ba saleli rébellion, il y a Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba la kati ya rébellion wana, azaki na ba soda, oyo, bazaki pe résidu ya phase, na ba tout mususu oyo ya rekrutaki. Mais la plupart na kati ya armée, il y a Jean-Pierre, ezalaki na ba Congolais. Ba Congolais on appelait ba Zokota, ba sali pe ba makam na bango na bandenge na bango. Mais ezaki toujours facilité pour na Congolais vraiment pur sang akoka ko tika ke ba plan na bango machiavélique et ekoka ko vanda. Donc,
Mouze tango ak babomiye ba moni ke fo babomaye batia oyo le loi zali wana basali yango et puis ba bengi ba Jean-Pierre Bemba ba moni oso na kati ya dialogue obiso soto yebi ba signaki o bibisaki quatre vice-présidents na masolo to zo kalelo le wana valate mobaki ya lubango bazaki na Rwanda na ba 2002 tout ça biso to yebelo ni bakina osati. Sorry, bandeko, na monike katanaki, sikoyo tozongi. Sikoyo, ba vandi, ba bimisi, ba quatre vice-présidents na bango. Ale, lokwa deja, oya za wana, kabila wana, asia kotaki, e komi sikoyo, ifo ba vandi se penza na ndenge ya bien, lokwa biso to linga kombo ya demokrasi, basa penda ba eleksyon, avanda penza na ndenge longo bani. Ale, ba yeko sala sikoyo, que il faut passer à l'élection il y a 2006. Tant passer à l'élection obiso sotoyebi Jean-Pierre Bemba a sengaki Tshisekedi a quoi ko soutenir yé. En tout cas na kati ya Congo na biso mutu mo ko iko nié popularité ya Tshisekedi té. Tshisekedi a boyaki alobaki ke ba condition eza réunité. Mais quand même élection ne salama ki obiso sotoyebi oyo pe kuta vie ya monseigneur Etou que Jean-Pierre Bemba a gagné qui mais ba pesa ki victoire na oyo azali wana sikoyo tangu Jean-Pierre Bemba ba mona ki azaki kaka kaka pona eloko ba ngoba lingai ko vanda na ndenge bitumbe bimaki tusa ba kangie nde to yebi ke lelo azala CPI Kabila avandi tant Kabila avandi e komi na deja papa Tshisekedi a boye ki ko soutenir Jean-Pierre Bemba. Et puis tant que Moussa zaï ko yana ba Rwanda biso so papa ki seke dia lobaye ke to ya mba bango bazaba ndeko na biso. Moussa pe na mayele na ye bandeko na sangi mwa mkesima et Moussa pe na mayele na ye mpona ngai na moni ke Moussa comprenait ba je papa ki seke dia ngwana azongi saki ye na mboka. Mais papa ki seke dia yaki toujours ti na ndebe election 2006 eleki na ndenge Jean-Pierre Bemba bakangie et comme il a 2011 il faut toujours ba continuer na mwana ya démocratie que et que Congo est démocratique ben élection il faut zala ben mandat il faut zala temps un mandat il faut zala respecter tout ça ben il faut organiser élection il y a 2011 l'élection pour pas ça mon sens parce que là ba candidat nyo so bazala ki wana en tout cas ba onyo so tout ba vraiment vrai ba na Congo mutu oyo akoka ko telemisa ba tout ba ke le confronter le quoi papa Tshisekedi azate papa Tshisekedi azala ne ku tu soutenir azaki malade mais ba zongi sié ayé ayé ko pesa élection wana valeur. Bisonyo soto ebi ke peuple nenga telemaki to kende to voter Etienne Tshisekedi pe ba vota ki ye mais election ana esadi ke papa Tshisekedi azwa ki victoire na ete ba yibi yango ba pesa ona Kabila avandi papa Tshisekedi avandi na enye parce que na sese ba ebi ba jeune na bango ba salaka batu ba telemi to ke kotika président na palais de marbre ce qui parlait de la nation tout ça. Mais papa Tshisekedi a kota na ye avanda ba ici so ki azana résidence surveillée mais le lona condition makambo ou situation ezana mboka to iko bomba asu makambo te lo to iko ba ki papa Tshisekedi azaki na résidence surveillée te mais azaki nde protégé parce que azali mutu oyo aso saki ba makambo na bango e vanda élection eleki papa Tshisekedi ya bunga tozo lela bazo boma batu na Goma tout ça papa Tshisekedi ya lobarate na ndenga bimaka ke dans Afrique du Sud ako loba na Afrique du Sud alobake azonga Congo apesi mukolo oya ko yaba na bayaba yamba e ba boma bana papa Tshisekedi ya kota na ndaku na yakanga munone avanda 2016 yangoyo e bandi ko yaba moni lisusu ke semblant na bango ya démocratie wana. Il faut pas ça là, il faut ce que Kabila a longwa po a ça déjà deux mandats na ye, il faut akende. Peuple a telemi, bolobi ke on denge za wana ezali likambuya le 19 septembre mandat na ye ko si la tout. Peuple a bima bolaxi ba carton jaune ba makamnyo so peuple a telemi le quoi mutu moko alobi ke Kabila il faut akende. Mais Toyoka ki ba masolo ya ba Jeanval, toyoka ki ba masolo ba Ibiza, ba wangana ka yango, ke ba kende ki te koyoka la pon pesa Kabila glissement. Mais lelo, nyo se bimi na poasa.
Malheureusement, le peuple congolais a beau s'en accaba, au baloba qui baloba qui toya a été pendant autant à Bakumba bateau baloba qui meba, au bayoka qui et Makambo et les kaki na réunion ana, bayoka qui. Mais, bon, bah, on a là qui mêle le bimi, ton moni yango. Yo, dialogue, dialogue, bah, congolais, bah, télémi na Belgique, bah, sali, bah, marche, bah, sali même cercueil, yakokunda. Papa qui sait que dina dialogue na ye. Mais le quoi ça qui est l'homme au boy, oh déjà, bah, on va bongi sa qui. Po na ba posa na bango, yango lelo e ko salama. Ba kei dialogue na bango ya oya. Le 18 octobre nde to mona ki me peuple kanda na ye continue ki toujours. Ba moni ke, peuple loka kanda na ye zo continue. Si le 19 décembre se va continue bo e ko za amabe. Ba provoke li sousou dialogue oyo oyo, ba to rassemblement ba boye ki kokota kuna. Ba koti oyo ya siko lokwa ba yiki peple aza toujours koyoka oyo tiseke ya zoloba na ena ba ba opposant wana ba zoloba peple siko abani ko talela bango e ba bani ko manipuler peple pona tant wana ya colère wana oyo ezala ki makasi ya ébullition wana ekoka ko kita ndenge nini ba koyiko lekisa fin ya mandat ya Kabila na douceur po vraiment modèle peple a telema ki na diaspora na mboka partout il fallait Kabila akende mais te ko mona ki papa tiseke dina ba ba ba, ba. Ba soi disant ba nganga nzambe ba ye lisusu kokota ba réunion oyoke abimeli biso asali biso discours ya salaki na lelonde to komi batu ba olobela lisusu makamute ke Kabila ifa kende bakotu bakomi ko discuter sur dialogue mais to moni ke Kabila abimi na inane oyo rassemblement oyo papa tiseke di azali mukondi et pesiye donc Kabila a glissé yango motuna na ngeza ki bandeko na oyo nyoso nga na lobby na yebi ke na yebi nyoso tout emena oyo mukenga na yebi na sali analyse nani oyo azali kotanda penza mbetu toko bongisa nzela po occupation oyo evanda banda mobutu abimaki si lelo ya mwa ya lelo le 19 décembre leki soit disant que toboy peuple makile tangame na beni makile tangara el nyoso na kishasa babomaka batu batu babungaka na kananga makila etangi makambu nyoso tu wana nani oyo azali vraiment kobongisa nzela po occupation et vanda. Po nangai, réponse nangeza papa Tshisekedi. Po nangai, toko kika ko bomba kate. Et loro mona nangai na lobali susu, eza constat, na kati ya klik ya papa Tshisekedi, tozo mona mingi, clan oyo ezali ko entouré. Me bande ko nangai, et loro mona lingi, na porte na attention na bino. Ndenge to mona ra IDPS, biso soto yeba nito zaba Congolais, batu oyo bazali, tout autour, ya parti wana toyebi mboka na biso na Congo toyebi batu wana bazali ya mboka nini ezate poto zala na elo mobe to chaba ndiro so mi sapiso gini et biso toyebi kezali aveuglement ezali fanatisme wana ya ve ya yo eza batu za aveugle wana bato bazo entouré papa Tshisekedi mais papa Tshisekedi ao sale la bangote ao sale la baposa na ena ya famille na ye tangu ba mobulu e bimaka batu ba telemaka pona ko bunda na kozi ya papa Tshisekedi ezaka mingi batu ya clan wana bande konangai lelonde ezana soki bomeki ko sala statistique bomona ba jeno mingi bazako kufa tout autour ya papa Tshisekedi eza bande kona biso baluba bande kona biso bozako bomba moko me bozako perdre belé bosa la statistique ya ba jeno oyo bazali ba combattant ya IDPS baza ba jeno na biso ya baluba papa Tshisekedi azako bomisa baluba mais na aveuglement bino bozako soutenir ye po azali muta clan na bino biso so toza bana Congo biso so tozo bundela Congo eza lokola tozana bozana bana basi na kati ya lopango mwana mobali ka tata na bino mama bota bana basi kaka mais bana basi na babima raté mibali bayaka koluka bango te mais bana basi na bakoma na bazemi bokamwaka mais mukomzu boye ko kuta ke papa mutatia ka bana na bazemi papa wana to continue ka kolinga ye na bolingwa papa to continue ko benga ye papa to senga mama na biso avant na kana libala wana toto boya papa wana toto sala mboni wana ezaki makanisi na nga bandeko na pesi bino nyonso mbote oyo nyonso amoni ke akoki ko commenter a commenter na ye parce que tozo bundela mutu te toyepe awa po na kokosela mutu makambu te eza makambu oyo elekana miso na biso nyonso tu en tout cas nga asengi